Tania Mabedi ata obomba mi ozo fungula munokote kaka kokoma mike na Facebook na yo yeba okopupwa ma china nino kopupwa ma parce que yo ndengo zawana na kobomba ma oyo ozali ya kobomba ma ozali kosala mpote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo Tania Mabedi ezala obombami na sambetu to yebi geste nyonso le kechu akosala na okontre Karine Mokonzi ata afingi te me soki asali geste ndenge ayekosala geste ya desespoir to yebi bien moto azo manipule ye muta banda ko manipule ye banda kala ezali yo Tania Mabedi banda le kechwa kangama na yo banda akoma kozala no 3 fois par semaine ou bien 7 fois par semaine ça dépend ya semaine ango eloko sala kaka yango wana bolie boselisi kombo na makambu ya Karine olobakango kaka na ndenge obalosaka le kechu mémoire alo le kechu nyonso oyo abandosala to yebi ezayo yango yo na n'importe quel moment sokomuni ba popolio ba simbio ne keep shock ya Karine Mokonzi en tout cas ko ya kosala la biso ki innocente innocente ozalite yo moko oyebi oyo zali batupe oyo bazano pembeni bayebi makamu na zolo ba eza secrete oza pe sikoyo na minicho yo conseiller éducateur ya rando ya Yvette Kalombo soko komo presente yo yo mto memei na YouTube soki boko mo sala ba fete bozo binana ye bozo lia bozo mela bozo kene na ba terrasse na banganda yeba parce que bozali elongo yeba parce que bozali batu moko yango wana azali kolanda yo oyebi yango bien ozali mutu oyo ozali oyo ozali kosala nyonso pote Yvette Kalombo asala oyo yo olingi ndengo zawana yeba zala sir et certain okopupwama vraiment kitoko okopupwama pe okoyoka elengi okosambwa na ndenge ya kosakana te zala nango sir et certain olinga te okopupwama na kanisa ozokanga bien équipe choc ya Karine Mokonzi eza na moma nango soki ba popoli yote ko kanisa te obiki ozaka kanaliste tango mosusu nde ba moni nanu ba simba yote parce que bango moko bazane stratégie na bango ngate mutu na pesa ka bango stratégie mengai na zolanda bemission na bango na zolanda mateya kitoko ba pesaka pe na landaka ko popula oyo ba populaka na landaka pe ba vérité o ba lobaka pona leader na bango pona Karine Mokonzi oyo bino aza leader na bino bokoka ko loba oyazate bozoko mema ki a mis d'avance na bino na leadership na ye boniko eske bomoni ba kamaradi ya bato ba yebana ba star ba memaka leadership ya ba mis d'avance na bango ba memaka leadership na bango elongo na ba mis d'avance na bango en tout cas bino eske
Amina bino obozanika na mukilio eza Karine Mokonzi obolinga sala bino reciproque soki ya komi icône bino pe boko ma icône tala bo sepela kana obo komen bo soki te ba kombo na bino ezali Karine Mokonzi si boloba yango bozana tina kutu bo expliquer biso te po to yebi yango to yoka yango na munoko na bino moko Karine Mokonzi yekoto tege aloba ye mtafula bino yeta loba boy Karine Mokonzi soka zolo balelo azolo balelo ndeke batu nyoso baleka pana ye bolia pana ye po ezape bongo bolia mingi pana ye pana bino Karine Mokonzi aliate ameka acha ubabenga kantsambu po soka liete bokoloba aina bino lo alia na kada symbole me bino bolia kapa Karine Mokonzi na banzala ya 3 jours ya une semaine oyebi penza ke no jedi tozana Karine Mokonzi au quotidien na 2 jours obomba mbongo no ninga kolamba 2 jours wana libongo penje komi vide et tout en na mukongo bongo tango koma pa ya Karine Mokonzi o selisi nzunga biloko fo ya Patricia Kota sosu na cuisine. Eske tozo komona ona image te ndenge bo dunda kana lokoso ba lokoso moko boy tandia mabedi oko pupama oko yoka elengi zala sil oko yoka penza elengi na ndenge ya kosakana te bako sepelisa yo boko sepela kitoko bongo ba misuzu lisusu oyo baza ya kobombama to baza soki wapi na kanisa sina yoka ki ne kipshok ndenge bazo sale la bino kalikili ya malamu boko liyama kitoko antuka nantuka meyotani ya mabedi nazana mingi te kulobano ona lobina yo na kanisa eza deja ebele po oya kitoko zela yango kaka tango moma nango ekokoka soki pe omonike 2021 sili ba popoliote kozano pe kaka kimia te ozana niongo ya 4 siècles ya kopopama pe ya koyoka elengi okoyoka oki kombo ya ekipe yango no eza ekipe nationalité eza ekipe shock bien sûr ekipe nationale pe eza kaka eza ya Karine Mokonzi elengi koloba yo ezala olobi plus jamais la Karine. Yvette Alobi, plus jamais la Karine. Tania Mabeda Alobi, Alobi sa sous Karine te, et comme mbote mbote. Mais soki bosangani misatu, et la kisi Karine a zana katina bino, leader. Eza bosangani na kombo, équipe nationale. Est-ce que na kosi? Oyebi bien na kosi te. Alors, équipe nationale e koufa te. Janvier asangani na biri, na titan. Mbala moko Karine Mokonzi azana kati na bango. Eza équipe nationale. Juvenal Kibala asangani na Tresi Mbelenga, na Pamela Shekola, na Cynthia Wadol. Karine Mokonzi azali na kati na bango. Elakisi équipe nationale. Alors, Karine Mokonzi, aza sikon ekip shok lisusu. Ekip shok ezawana pona ko shoka kabatu. Pe pona ko pesa kabatu kimia. Ko longo la kabatu ba shok. Sa depande ngo ko ya. Ekip pakate, oza nani, ami d'enfance, to ami de vieillesse, to ami d'internet, to ami virtuel, to ami physique. Wana esakanaka te eza wana pete pona ko sakana entre bango na bango kutu ba sakana gate ba vanda kana na mulili ba pesa ni ba conseil ba chokane ba longoli ba choc pe ba tie ba prise à côté ale ba yeli mutu lokola iyo tania mabedi okozwa biloko openza eza en niveau na yote oko vivre yango bomba makakuna manipilaka le kechu tozano kaka mayele, nyonso Karine le kechoko sala, ezana mutuna yo.
pe nyonso osasalaki ata finge karini te ezaka kana mutuna yo même le ketchu soka leli ezana mutuna yo même le ketchu soka ningise mutu ezana mutuna yo sauf le ketchu soki abongi wane ezana mutuna yo te eza toujours na mapamboli ya karini mokonzi bino moko boyebi yango si atapata. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na ba abonné, Elengyakumba Congolais TV vraiment. Je suis un boss de boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.